Nzambe azwa lokumu parce nayoki Amida azobela liboma. Beli liboma. Oyo moto abeli liboma te, yaya. Ko sous-estimer moto te. Bongo soki akrakaki atali na kitalatala ya boyebi ya ye Amida kelelo lobi président Vital Kamerhe e arriva kati bamosusu kutu bazwa loterie bakraka babosana baprojet alepai ya yo kofi alobi eh, molili molili bolandi yango oyo kuna alobi eh, pete eh. Boyebi nde kimba nani, nani, nani te boyebi ye te oyo ezali ya cuke nanu boyebi ye te eh? Noko baya noti ozomona oyebi tolobaki yango yaya makambo mosusu bomona yango eza faux to makambo mosusu eza vrai tolobeli bino na ndenge bakitani mpo bososola facilement mais ezali oyo ezali mabombami oyo bakitani balobaka apesi bino oyo ezali révélation révélation ezali makambo oyo eleka eza révélé oyo ezali sikoyo eza révélé oyo ekoya ke ya Amida aza liboma akomi liboma ye alobi na ye ezala ya solo to ezala ya solo te sikoyo yo ozosepela mpo na nini tata mboso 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 Amida azali liboma abela liboma ana l'hôpital ya France. Amida oyo azalaka mwasi ya JB. Ozo riske makambo oyo nanu bomona te po milimo mosusu oyo bomonaka elati nzoto ezali motambu oyo tolobaki te tolobi ya bokeba tala omoni kongo oyo yaya nazokoba koloba nalobaka yango bokeba bandeko na biso bayindo moyindo ozali kongo kongo ya malili na kongo ya moi milinga moto milinga yaya babelge bakimaka ndenge nini bango kutu bazali na éternel désarmé bakimaka mondoki nkaka ndoki bango nde mutu bazokamba bino sikoyo mpo bayebi ke bakokoka te bayebi ke baza na fin du monde fin du monde elingi koloba suka ya demon makambo na ye nyonso imene fin ndenge basa date d'expiration ya mai elingi koloba te ke mai esili donc mai mosusu esengeli sikoyo osomba ya, ya sika biso tozala tozali tokozalaka ntango nyonso malamu ekokanga oyo eza malamu te ndeko mpo na tata mobutu eh? yaya mobu ah yaya ah! Papa koho matufi eh? Ke mwasi atongaka ndako te botyango na diblabla eh? Ndako avandi so na nzoto nzoto eza na ndako bapesa oka de bana bokolo kokoka te eh? Boni boye Mwasi sala malamu mpo soki osali malamu te malamu te na yo ekomona na miso ya bato tala Patrick Angani akei eh? Tala Amida Shati eh? Ondira mema ngambu basi bamema ngambu donc nyonso ezalaka théâtre te nani alobango yeyo bonjour président bonjour papa président kodia wana elobami na verset biblique oyo bososoli yango eh? Yango wana bakangelaki bankaka na biso kimpavita kaka kimbangu ntango baza kotalisa oyo ebombami oyo baloba baza na miso baza kofia toto te na soko ozolanda Jésus triste bayebisi yo tala kimbangu ye wana tala kimpavita ye wana donc bazoki tala mutu mwindu ye wana aza nyonso eh? Ozomiyeba te yo nde mutu mwindu oza na bawolo oza na bacolton eh? Tala bakolo colton bango wana tala bakolo diama bango wana oza komiyeba te ke eza yo nde moto aza fou fou par rapport ya azolanda oyo ezali moto. Ntango tozoloba boza bato Nzambe, toza bato Nzambe, donc azolanda Nzambe tandis que ye moko aza Nzambe. Makambo oyo bomonaka na Biblia, oyo tolobi Bible, ezalaka masolo mingi ya Kongo. Yango bakomela bino bapharaon kingani, bapharaon king Kongo eza mokili mobimba bandeko. Yango bozomona bazwa baherita bakasavubu, ba Joseph Kasavubu, ba Joseph Mobutu, ba Joseph Kabila, le père, donc, le, donc voilà. Moto aboyaka akomba Joseph wana, banda koboya kobimisa yango Mobutu Sese Seko Kuku Wendo Wazabanga. Voilà. Hein? Mpo na nini? Mpo eza kodia, bayebi ke masolo ya bakoko mpe bakokololo oyo bana Israël babimaki ya kopakata na Egypte. Bamona bademonstration, bakima, basalasala, bakotisa bamangwele, ebelisa bato oyo bomona na Egypte ke babela soki nini nini nini. Basala bademonstration na bango na ndenge batiaka roi Zinga Nkuvu mutu na se makolo likolo ntango andimi. Ntango sikoyo bango bazokokima, ezalaki histoire ya temps oyo babelge bakimaki ivre par bavin bapesaka bino comme nzoto ya Yesu, makila ya Yesu, ndenge babongola mai oyo eza bomoi, babongola yango vino oyo eza makila. Même Moïse asala yango. Voilà. Congo. Fally. Fally. Fally, c'est son courage. Ya nzunzu C'est na sa ye. vie. Ya bomoi na Soki ye. kindoki na ye, kindoki Ya na ye ye. moko azolia bato na Alia ye. bato na ye moko ezali yo. Abengi yo bolia na ye. Eh, Te. Oh. Mpo na barituel ya, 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 oyo ezali ya babolamu te, nzoto ya Yesu, makila ya Yesu, botika. Ntango bazosala oyo basalaki songolo pakala te, me yo songolo pakala olingi osala eloko moko oyo omoniki eza malamu te na nzoto ya bato. Yo ntango yo kozala te, basala yo mpe lisusu. Bandeko, ntango ifwene, ntango ifinamene, moyindo sansumuka, botika bilandalanda, bokotala, bokende na likolo, bokita na se, bokende na loboko ya mwasi, loboko ya mobali, bokosuka kaka na nkata. Eza na eloko moko te okofungola bino kodia epesa mundele mpeve, eza ngonga bayindo. Bakaka bavutukidi, bavumuki, bazongi, balamuki, toza na bango elongo. Ezali ngai ye yo, biso ye yo. Molili, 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 molili. Molili, molili, molili. Oh, kuna yemba koma kobela liboma, eh? Atom fioto. Oh, kuna, Disia litufi ayembi akobanda limela fiatoto akoma kobela liboma. Kasi bolandela bango. Omoni komela nzoto ya Yesu, makila ya Yesu ekota bino, elongola bino kibobino, aleva bino bobino. Tozokoba koyebisa bino, boza na miso bomona, boza na matoi boyoka, boza na monoko botatola. Bachinois bazoloyembela, donc babuda bango nde batimba, baindien, eh? Bazosala elongo na bachinois, babuda na bango, eh? Baarabe, bamusulman bala na bango, Ale bino Dieu d'Israël bozoyoka na matoi te, eza Dieu de Congo te. Vital Kamerhe abelisa Amida Shati liboma. Amida abela na liboma ya fou. Me liboma na fou eza ndenge moko te. Yango ya tuka alobi bongo par rapport ya biso ndenge tomonaka na M mpe na W, azobela liboma ya fou. Donc bato oyo nyonso oyo baza na kati ya politike. Amida olingaka mbongo, omoni bakisi. Amida, Vital Kamerhe, soki nakosi lakisa Amida lobi. Tolingana, tosalisana. Baloba nini? Mwana moke abetaka mbunda ti bakolo mpe babinaka. Ah, voilà, atie na entre en parenthèse, hein? Kota mwasi ya Patrick, oyebi ntina nango ndeko, oyebi ntina nango. Ntina yango ezali, hein? Shhh. Yo tiaka tembe ke ntango nalobaka oyo bakoko babimisa kati na monoko na ngai ke tokufaka te, bongo basongolo pakala. Oyo bakoma kokufa ba 3 jours mpo basala succès likolo ya bapapier batya bacouleur. Oyo bakoma kolia batu, bakoma kosala du n'importe quoi mpona bapapier batya bacouleur. Yaya, etali bino hein? Boya makambo ezali minene, boya makambo ezali minene, balobi makambo ezali minene, makambo ezali minene, balobi makambo ezali minene, makambo ezali minene. Mbote na biso bandeko, eza ngai ya bino Mamekelamu. Nabandi toza malamu po biso baoyo toza malamu makasi ebende kutu pete. Bandeko, tokolobela oyo ezali sujet ya pasi na mitema ya bayeba oyo bazalaka na bolingo. Oyo ezali ya tata na biso Mobutu, mama Mida, ya Tchuke et Patrick. Bandeko, matondo mingi na baoyo bozo partager même na maloba bozokomisa na bandeko bayeba bosolo eza ngonga na biso bayindo, et même na par ba commentaire. Tata na biso Katolumuna, napesi yo mbote kuna na Italie bisika ozali, Lisa Bakoko, bandeko nyonso bokomataka, e bandeko nyonso tozalaka na bango elongo ntango nyonso. Tata Tabala, noka bana noti, matondo mingi na bandeko oyo bozo like et bozo partager même ba toli bozo pesa na bandeko par ba commentaire, matondo mingi pe tozomona pe ba mituna soki ezali botuna na ba commentaire bandeko ngo. Bandeko, tokobana nanu na tata na biso Mobutu Sese Seko Kukuendo Wazabanga, nde bakoko pe bakokololo bakambi biso. Bandeko, toloba omoni biso baoyo toza na matrice te, songolo pakala ozokanga oza na matrice te. Bandeko, nzete bamatelaka yango bakitelaka, oyo balonaka yango babukaka, oyo olingi basala te kosala pe baninga te. Yaya, namona on dirait bino bakonzi, hein, naloba bato ya politique ya mensonge. Bomona on dirait mvula, moi, mopepe e mabele boniataka yango te, bozwaka biloko wana nyonso te. Nzoka nde eza pe kati na biso, ata obombami na cave, na cave yango mpe eza na sa mabele. Yaya, mabele mokonzi. Mpona likambo ya tata na biso Mobutu Sese Seko Kukuendo Wazabanga. Bandeko, omoni nabeta lisolo moko boye ya tata na biso, azalaki musicien. Na ki musicien na ye azalaki pe sur na président Mobutu Sese Seko. Baswanaka na politicien moko boyebi, alombelaki ye même loyembo tokokani ye, olobaki mpo na esika yango bati yo pembeni, loba lisusu mama. Mutu wana politicien mpo na luzito, nazoloba na bakodi ya baoyo bayebi lisolo, bayebi lisolo. Alingaki asala ye moyembi bisalasala, kasi lokola azalaki moninga ya président Mobutu Sese Seko Kukuendo Wazabanga, eyaki kosalaki bisalasala ezalaki te, parce que bazalaki na bisika na bango bakutanaka. Musicien wana azalaki mutu ya yambo, donc mokonzi na bango nyonso, voire même bamosusu bakanisaka azalaka mokonzi ya Mobutu. Kasi tokoloba boye bandeko, moni ba biloko mosusu, fonction mosusu bapesaka bato ke azala titulaire par rapport ya ancienneté quoi. Moto awumeli ou akota liboso, après bamosusu bakoma okota na nsima. Tata Mobutu ana mpeve yango babenga, toza napesa bino code ya oyo na blabla Bible baloba le roi, le lion de la tribu de Juda. Na kati ya Bible mingi mpe basambelaka le lion de la tribu de Juda, oh fiototo, bayemba banzembo wana. Biso toloba mpe tomona mpe boyebi, toza na roi ya léopard. Bandeko, ti nazoloba boye, bao bayebi bayebi. Tozwa bangolu batata na biso Mobutu Sese Seko Kukuendo Wazabanga, baya epa na biso mpo tozala na bafamille moko. Nga kunda ya tata na nga, hein? Moto apesa na Gombe eza tata Mobutu. Naza na famille ya mama oyo ya liboso ya yambo. Mpo na luzitu kaka bandeko, nalingi naloba boye. Toloba na bakodi ya bandeko, oyo eza ngonga malamu. Bamosusu o oh, nzoto ya tata na biso Mobutu eya, bamosusu eya te, bamosusu eya, bamosusu eya te. Bandeko, toza na banzoto mosusu oyo ezala awa ya Padre Pio. Bobeta na Google Padre Pio, basambelisaka bato me ezali oyo te batalisaka bato o oh, Kimpavita, o oh, Kimbangu, o oh, mbengu mbengu, o mama mafuta, ezali bango te. Me babanda bazwi nzoto ya mutu moko, bato bakomo fukamela yango. Bandeko, oyo olingi basala te, kosala mpe moninga te. Siko bino ba oyo eh, boza ba, na politique, ba musicien, ba politicien, ba magicien, ba chrétien, nyonso bozosala na mokili oyo hein? Tolobela bino, tozonga na biso mpo kunda ezalaka te. Balobaka oyo ezali kitambo, tokende kaka par rapport par rapport nde bato balobaka. Eza premier oyo ezali cimetière ya Congo hein? Mais ezalaka te yambo bakoko na biso, mpo bakoko na biso na tala na biso tondokimba bakunda ebembe. Boyembi, boyebi bazalaki kokunda na bandako. Bandeko, tufi ya Papa Roma, botika kolanda bamindele, botosa nzoto ya mowei. Soki kotosa nzoto ya mowei ezali koya, ah, bino kaka me oyo amati na nzete songolo ya manga, akokita na nzete ya manga. Oyo amati na nzete songolo ya avocat, akokita na nzete ya songolo ya avocat. Oyo amati na songolo na nzete ya paipai, akokita na nzete ya songolo ya paipai. Bino moko bozomona yaya, boyebi makambo ya molimo te oyo elekaka. Nalobela bino bandeko, bakosundola babibembe parce que ezobeta bango na bamboka oyo bango bazali na loposo ya bamindele, ezobeta bango eh? Toloba yango, bamisusu kutu bakoya kosundolela bino, bamisusu bakotia yango même na bapays mosusu Afrika, bozoyeba te, me bango bayebi. Bandeko, sosola bandeko, soki ezali malamu te mpo na yo mpe basala obongo te, bobongisaka makambo na bino lelo, mpo biso toza na matrice te, biso toza na liboka. Po matrice wana ozoyoka ngo na français, ntango sikoyo na lingala yango tozoyoba. Biso toza na liboka, toza na liboso, toza na donc liboko, toza na libota, bato ya yambo liboso. Biso toza na makambo na bino ya politiki te, ya mensonge. Tozoloba kaka ndenge bakoko na biso batambwisaki mokili. Soki bato bazwangeli na bango kokunda epai ya bango, mpo yo osombi ndako na yo, ndako balusa na nsima eza kunda. Me soki mowei oyo asombaki ndako na ye, asombi mabele na ye, soki aza te, botika famille na ye contrôle ye. Oyo ekoma na butu, tozoyoka batémoignage kilikili, ekomi makambo ya tata na biso Mobutu Sese Seko Kuku Wendo Azabanga. Ah, ntango ya mama boluki mama Bobila Dawa. Ah. Vraiment, sikoyo moto oyo batelemisaka azalaka lokola bato nyonso ti ata azali na bomoi, ata wei, mpo toloba moyindo ndoi ya moi mowei, We wana eh? Ezali wele mpo aza moi. Komaka yango malamu mpo sosola wele wana, wele la lele akei kolala. Bandeko, bamakambo baomona nanu bamvula oyo etosabisa bino te, bozomona nde bino ekozwa bino te, bamoi oyo ezotosabisa bino te, bozomona ke ezwa bino te, tandis que boya nango na kati ya nzoto, batiatia bino na misika. Bandeko, nalinga naloba eloko moko, bososolaka ntango nyonso, batika kokosa bino, batielaka bino babiloko mosika eh? Ke moi oza ndoi ya moi. Ozali ndoi ya mabele, ozali ndoi ya mai, ozali ndoi ya mopepe, mpo nyonso oza na yango. Mopepe oza na pema, mabele oza na yango. Bakoko na biso babaki eza nzoto. Bakoko na biso bazokoba kotalisa biso baoyo ya bango moindo, ndoi ya moi okotakataka. Voilà, soki tolobi bongo eza mpo bososola eloko moko. Oza moto Nzambe, batalisa yo teke tala Nzambe ye wana te, eza yo te. Mwana Nzambe aza Nzambe. Bandeko, tozocontinuer kotalisa bino mpo bomiyeba, bosous-estimer te. Eza nde bino, oza na nyonso kati na yo. Yango bakelaki nyonso e na nsima basali yo. Bandeko na nga, malgré tout, bato mosusu baza banzambe te, mpo na kati ya Bible balobi demi dieu nde eza na D minuscule. Donc dieu wana bosambelaka, oyo ya dieu soki ya bino aza epu na bino nde D majuscule. Bandeko, ozomona teke bazosakana na bino. Eza lokola balobi demi mama aza na minuscule, mama ya bamama aza na majuscule. C'est du blabla. Oza moto Nzambe, mwana Nzambe aza Nzambe oyo amonana te. Bino boyebi nkombo na ye te, bandeko. Est-ce boyebaka na nsima ya lipekapeka, Ezalaka komaka transparent. Ye azomona bino, me bino bomona ete awuti na mbinzo, akomi na lipekapeka e na nsima na yango akomi transparent. Ndenge tokomaka, donc okokisi 100 ans na yo, nzoto no baloni, me molimo ezokobosala yo. Ozomona bato ntango nyonso, me mutu mpo amona yo ezosenga yo beta bakodia mpo osalela molimo spécifique kaka yango mpo omona bikamwa ya molimo, mpo toza na nzoto, molimo, kibomutu. Yango esali bomoko. Ndenge bayebisaka bino, esika bato mibale misato basangani, Nzambe aza kati. Oza donc salelaki boyo nyonso wana mpo eza kati na yo. Seseseko Kukuwendo azabanga ntango ye azalaki nani abangaka te, eh? Ntango ye azalaka nani atosaka te, mpo azali Nzambi, mpo azali léopard, azali lion, azali kosizulu, azali kosizo toto, azali panthère, azali jaguar, azali mouton te. Eza na bato mosusu bazali na bango, baomiyeba baza na bango Nzambe te, me na kati ya Bible na bango balobi ke non, Dieu, bazoloba Dieu. Botala sous vidéo. Écoutez ce que l'Église catholique déclare. C'est la Sainte Église catholique qui a changé le jour du repos du samedi, le septième jour, au dimanche, le premier jour de la semaine. On vous dit que c'est Dieu qui a transféré le jour du repos du samedi au dimanche. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. Vous savez maintenant si c'est Dieu ou l'Église catholique qui a changé le jour du repos du samedi au dimanche. Video nazongeli bino, eh? Eh? Sikoyo aza nani? Nani akoma Bible wana? Kasi eza die die wana nde pape moto achanger. Ti lelo bozoloba mokolo ya Nzambe ya septième jour, bolobaka ya dimanche. Kasi die wana tufi ya Papa Roma, ye nde die te, nde bamipesa nkombo wana, domination internationale européenne unie. Bapetit die nde batufi ya Macron, bacora te, bato ya manete, eh? Oyo batiaka bato bamangwele na bakati ya matrice na bato oyo balingaka. Voilà, bozoluka makambo mosusu oyo ya doki. Mokili ekóma na niveau moko bapesa bakaka bakokololo bankulu kanda, eh? Po eza kanda, eza mboka na bango. Kanda ezalaka mboka, eh? Bandeko, eza lolenge na biso yango. Bakoko na biso ba, nde bakitani balobaka baelevaki biso malamu. Meki mbata kanda, bozopratiquer makambo bakoko na biso bapratika te. Me toza na ngonga ya bobiso. Yaya, bokoki kozwa nzoto, bato bakomi kozwa banzoto ya bato, bolekisi yango soki wapi. Ale bozwi ba, ndenge basali soki Alexandre oyo ya nini ya Canada. Eza esengo, eza esengo te. Bato bozomona bilongi ya bato te, bazongisa bino nzoto eza décomposé, donc basali bisalasala. On décide en 1550 qu'ils ont une âme. Donc on a fait venir les Noirs qui, eux, n'en ont pas. Mais qui a décidé que les Noirs n'avaient pas d'âme? Le pape. Valladolid, il y a cette célèbre controverse. Las mpo na Casas, c'est un débat. barituel ya, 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 oyo ezali ya bolamu te nzoto ya Yesu, makila ya Yesu, botika. Ntango bazosala oyo basalaki songolo pakala te, me yo songolo pakala olingi osala eloko moko oyo omoniki eza malamu te na nzoto ya bato. Yo ntango yo kozala te, basala yo mpe lisusu. Bandeko, ntango ifwene, ntango ifinamene, moyindo sansumuka, botika bilandalanda, bokotala, bokende na likolo, bokita na se, bokende na loboko ya mwasi, loboko ya mobali, bokosuka kaka na nkata. Eza na eloko moko te okofungola bino kodia epesa mundele mpevo. Eza ngonga bayindo, eh? Bakaka bavutukidi, bavumuki, bazongi, balamuki, toza na bango elongo. Ezali ngai ye yo, biso ye yo na nzoto oyo tokoyaka lisusu. Yango okendaka na veni mosusu, oza komituna e nalekaka yaya oyo tolobaki ti bakoko mpe bakokololo batie kaka tokomisa maloba. Bokanisa bakoboya to kondima, botika kopetikisa mokili na bango. Ndenge mitema na bino ezali, ndenge bozotindama, bazomanipuler bino. Tokoba koloba, mundele atikala jamais kosala malamu ntina suka na président moko songolo pakala, ata ndenge nini, sukasuka abomaka ye. Botala baprésident ya biso Kasavubo, baboyaki akende zwa traitement, tandis que baye kokanga makambo ya babokoko. Banani bandimaka kaka baprésident na biso? La du bus a explosé et ça m'a brûlé la jambe. Mais je sais que c'est le bon Dieu qui l'a voulu. C'est passager. Je prie toujours. Non, mais je préfère me faire soigner avec la médecine traditionnelle que la moderne, puisque là, ça me guérit vite. Et ma femme m'applique la graisse de boa et le poil de lapin. Et ça va très vite, quoi. Biso Kasavubo, baboyaki akende zwa traitement, tandis que baye kokanga makambo ya babokoko. Banani bandimaka kaka baprésident na biso? Kaka baprésident na biso bakoma kopesa bavaleur, oh, donc bapesi bapropagande, bapublicité, kopropager biloko oyo même na bacorée balakisaka na batv te, ale séduire pomme, eh? Oyo ezali bato bakomi kokende na biloko ya mindele. Or soki ododaka, doda, soki omashaka, masha, mashaka, soki ododaka mpo mashaka, yo kaka. Tokomi sika maloba oyo bakoko bakobaka kolobela biso. Bozorisquer makambo oyo nanu bomona te, mpo milimo mosusu oyo bomonaka elati nzoto ezali motambu oyo tolobaki te. Tolobi ya bokeba. Tala, omoni Kongo oyo yaya, nazokoba koloba, nalobaka yango, bokeba bandeko na biso bayindo. Moyindo ozali Kongo, Kongo ya malili na Kongo ya moi, milinga moto, milinga yaya. Babelge bakimaka ndenge nini? Bango kutu bazali na éternel désarmé, bakimaka mondoki nkaka ndoki. Bango nde mutu bazokamba bino sikoyo, mpo bayebi ke bakokoka te, bayebi ke baza na fin du monde. Fin du monde elingi koloba suka ya démon, makambo na ye nyonso imene fin. Ndenge basa date d'expiration ya mai, elingi koloba te ke mai esili, donc mai mosusu esengeli sikoyo osomba ya sika. Biso tozala, tozali, tokozalaka ntango nyonso. Malamu ekokanga oyo eza malamu te, ndeko. Mpo na tata Mobutu, eh? Yaya mobu, ah yaya, botanga nao malamu ko oyo tolobaki tia yaya. Tozopusana kutu, eh, makambo oyo nano bomona te, bozomona yango malembe malembe. Système ya matembele ti mbangu mbangu, bocomprendre. Amen. Malembe boye. Oh, tu mérites mieux, Karine. Oui, amen. Hein? Amen. Eh, yaya, makambo mosusu bomonaka boye yaya, mutu mosusu akosimba yo te, me aza na famille na ye. Okomeka ye te. Moto mosusu okomeka ye, bakoko babombi ye misu mpo yo ntango omeka oyeba nani aza. Yaya, mama na biso Amida Shati, bino baoyo bozolobela makambo ya tata Tshuke, yaya Tshuke lokola moko yaya ye alobaka na ye na motema amoni ngai na mokongo na mongala na moswahili na moluba ngolu yango wana nazotalisa bino. Biso kota bangala, biso bangala tolobaka na motema boye na kati okangeli mutu kanda te te. Me bino bozoyoka yango, bozoyoka yango ndenge nini? Bino bokomolobela yango, bozoseka eh? Ngai nakotalisa bino maloba ya, ya, ya Amida Shati oyo ndenge ebimeli. Boyebi nde Kimbangu nani, nani, nani te, boyebi ye te. Oyo ezali ya Tshuke, nanu boyebi ye te eh? Noko bana noti ozomona oyebi tolobaki yango yaya. Makambo mosusu bomona yango eza faux to makambo mosusu eza vrai, tolobeli bino na ndenge bakitani mpo bososola facilement. Mais ezali oyo ezali mabombami oyo bakitani balobaka, apesi bino oyo ezali révélation. Révélation ezali makambo oyo eleka eza révélé, oyo ezali sikoyo eza révélé, oyo ekoya ke ya Amida aza liboma, akomi liboma. Ye alobi na ye ezala ya solo to ezala ya solo te. Sikoyo yo ozosepela mpona nini? Tata Mboso, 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 yaya. Ah, bandeko nyonso ezalaka théâtre te. Nani alobango yeyo? Bonjour président. Bonjour papa. Président, lelo namoni okoti awa mikolo nyo bandi kuna oke kuna oye koyebisa badéputés ke bamosusu bakozonga, bamosusu bakotikala to ndenge nini? Te, elakisi ke bato nyonso, badéputés nyonso baza na motima na nga, nalingaka bango, nazoloba na bango na motima ke tobonda tozonga. Sikoyo président, sikoyo nyonso eza théâtre te, obimisela yango wapi? Kaka awa te. Mpona likambo nini? Vie, ntango ya koseka ezalaka, ntango ya kosala mosala ezali. Soki ozosala mosala, kobeta mbunda te, kobina te. Mandat. Il faut bofungola misu. Boza na misu, bomona. Boza na matoi, boyoka. Boza na monoko, botatola malamu. Mpo biso baoyo ya malamu esengeli toloba malamu ntango nyonso. Yango tozotalisa bino bandeko, eza na biloko mosusu bino bozomonela yango mpenza lolenge te, mpo botia amen comme bameme, eh, babrebis bondima yango. Balobi na bino croyez seulement, bokomi bindima ndima. Baloba bino on vit dans le parole, Ntango deya botie baamen, donc babokoza babébé spirituel, babebebe babe bameme. Tozotalisa bino boye bandeko, bandeko, makambo ebele bozomona eza makambo ya molili. Moyindo aza mwinda, donc ebimaka na pole. Kasi oyo bakoko balobi na biso toloba te, toleki te bandeko. Bo adopte mpe bandeko na ngai oyo ezali ko nabanzi bososoli mposo tolobaki makambo mosusu la mosusu elobeli oyo tolingaki toloba. Bakoko basosola deja bango ke ntango mosusu tata Kamere akosepela te, ekobetisa libaku. Ntango mosusu tata Mboso akosepela te, ekobetisa libaku. Lokola biso tozala mpo tosalaka malamu, nzete bamatela yango bakitelaka. Soki osali malamu te, malamu te kozongela yo, wana nde voilà. Kasi ti ntango bakomela bino na Bible lui la vengeance, bongo ntango mutu abomi mutu, ye mpe Dieu wana abomi mutu par exemple, nde bokendaka kota Dieu wana nde eza normal. Bomonaka kutu l'Éternel des armées, kutu kaka Moïse aboma mutu, bobetelaki maboko. Ye nde boteyaka na baéglise na bino. David abeta maboko, aboma soki soki 10 000, eh? Saul aboma 1000, bobetelaki maboko. Donc epai na bino bacoraka te wana, baboma na bango batufi ya papa Roma, et voilà, epai na bino eza normal. En tout cas bandeko, ngai na kosenga botika koseka mpo bomoni bongo, me oyo esalami. Bokoki mpe koniye comme bokoniye te. Ngai nakoki kofungola parenthèse te mpo makambo nyonso nde bakomela bino na Bible, blabla na Bible eza ya kofungola na bato nyonso te, me nabanzi bato baza na matoi bazokoma bisika ngai naza. Tata na biso ya Tshuke akoki koloba eloko oyo ekoya mpo bakoyebisa yo mpe oza malamu, balobi na yo eh, ozozwa bapape batya bacouleur oza na bapapier batya bacouleur oza na bapapier batya oh, na nango te na nango te oza na bapapier batya bacouleur na nango te obima boye omona kaka motu moko hey, eh, cope moko eza boye yaka oza mécanicien simba boye simba boye bon ça va napesi yo motuka ya moke oyo teka yango zwa bapapier batya motu moko mpe ayebi so naza na besoin ya papier batya bacouleur ozongi mpe na papier batya bacouleur mpe mosusu bazoyebisa yo oza mpe bongo ah ya naza nango naza nango donc euh, napesi exemple wana par rapport ya ya eh, Tshuke ndenge alobaki mpona eh, Amida Shati bandeko sikoyo bino bozwi yango ndenge nini eza na musicien moko agangaki a ah, molili molili oh kasi wana eza liboma ti eh? Eza liboma ya Denis pe ntango ayaki na système ya petage. Eza pe na ba mama, eza pe na ba ngonga moko yango batunaka na poto, bato mosusu bayebaka te so mwasi aboti batunaka bayeba soki aza na depression. Voilà, donc eza na ngonga moko oyo soki moto akoki te kokoma alongi yango te akoki krake mpe atikali donc euh, fulu, surtout soki aza na biloko oyo ba, ya bakitani ba na biso mingi baliaka oyo donc euh, ya ba fume euh, alingi ba hamburger alingi ba biloko ya nzoto ya Yesu, makila ya Yesu akozala mire te na nzoto na ye. Yango bakoko batikela biso ba biloko na bango, ba pondu, ba ndunda, donc nyonso wana mpo elendisa biso na molimo mpe na nzoto. Ngai na okamwa kozala mwana pasteur, donc oza pasteur donc euh, par rapport à quoi nazoloba bandeko, par rapport ya euh, oui aza mwana ya nganga ndenge bino bolobaka donc bolongoli magicien botie nganga likambo te siko eske banganga nyonso bapratikaka ndeti bino bokanisaka yango siko basala ya nzambe nyonso baza malamu oboti bana oboti mitema te eza na bato mosusu baza basali ya nzambi bazotambola lolenge elongo banini ndenge bakoko mpe bakokolo na biso batambolaki bana bakoko eza na bato mosusu baza bana bakoko na kombo me bazotambola lolenge wana te lolenge moko nganga nganga kisi nganga nzambe nyonso wana eza malamu mpo aza na, na molimo ngai molimo ezosala nga ya, ya nzoto ezosala bino boza kaka bokobunda na nzoto te bokobunda na molimo donc bino molimo esalaka me nzoto botika bino bozelaka paradiso na lola bo donc lola yango nde bayebisa bino ata bazo explike bino bozo comprendre te lolaka eh, boke tuna lolaka makino euta na lola donc soki ozobina babengi yango lolaka nde yango wana donc lola oyo bayebisa bino mpo makinu euta na lola ka natunaka mpe nayebisaka bino botuna redi ya misi voilà bandeko na nga donc nazoloba na bino kaka par rapport par rapport eh, mpo nga naza bongo nazwi oyo nazwi nazwi oyo na tie donc eza lokola ozwi ndembe ozwi matungulu ozwi tout consort mpo esala kitoko oyo mpe ntango ameki eh, donc aza na santi mpenza ke eh, voilà oyo mpe amoni ah na sentir matungulu na sentir ndembe oyo mpe asentir nyonso eh, yango wana donc moto azozwa part na Amida bela liboma. Amida azali liboma bela liboma ana l'hôpital à France. Amida oyo azalaka mwasi ya JB abela liboma ana l'hôpital na France. Amida olingaka mbongo omoni bakisi Amida Vital Kamerhe soki nakosi lakisa Amida lobi. Vital Kamere prouve ngai lakisa Amida Shati lobi. Bandeko bokata video oyo botinda nango Vital Kamere. Amida bela liboma. Mama ebale azaye. Amida Shati oyo abotaka na Jean Berdel oyo asalaki vie na ye azalaki mwasi ya frère na ngai JB mama ya ba Soraya mama ya ba Junior mama ya ba ya ba Daida abela liboma Vital Kamerhe prouve ngai lakisa nga Amida Chati lobi ozwa kamera olakisa nga Amida ça fait dans un mois bamema ye mbangu na jet bakendaki kotala ye kuna baboyi baboyi bato bakota amida shati vital kamera abelisa amida shati liboma amida abela na liboma ya fou aza na l'hôpital ya bato ya maboma bino moko na video boyoki te ke ya chuke alobi azali liboma ya fou boyebi sika aza liboma ya fou ye moko alobi yango me biso toza kointerprete kaka donc tala balifoko baloba baza bamaboma ba ti tala atoms atoms ayebi akoma kobela liboma donc ye c'est normal alifoko mpe akoma koloba alobi ayembaka nzembo kobanda ye andimela fiototo ye akoma liboma totanga sikoyo na verset biblique botanga yango elongo na biso botala Totangi na nguya bakoko mpe bakokolo na biso français tufi oyo 1 Corinthiens 4 10 nous sommes fous à cause de Christ mais vous vous êtes sages en Christ nous sommes faibles mais vous êtes forts vous êtes honorés et nous sommes méprisés Bandeko, nazoloba likambo oyo bakoko batie mpe kati na ngai, natalisa bino bokabola yango. Oza na YouTube, oza na Facebook, oza na songolo pakala, omilengela soki oza sire na yo matondo. Kasi likambo ya foto, bomeka mpe kolongola bafoto na bino, botya bafoto ya komemore bandeko na bino, mpo ngonga oyo eza ngonga molimo. Bato mingi bayebaki te ke molimo esalaka. Banda omona kaka on dirait nzoto kaka nzoka nde nyonso eutaka na molimo alekiti na physique donc euti na mokili ya molimo après ebimi na mokili ya physique na pwasa donc euh, monde oyo ya malamu te oyo ya réseaux sociaux donc association de malfaiteurs donc euh, ndenge ezalaka baoluka bafoto ya bato bamemaka yango donc basalaka yango malamu te donc association wana oyo esangana ya ba Mbumbulu ya mindele na ba tshor rate ya bayindo basangani mpo bazwaka ba photo ya batu basala yango ba rituel ya malamu te mpo na ngonga oyo bazokoka te donc ekomi ezwi ezwi donc zwa photo memore ndeko na yo mpo ngonga oyo baweyi balamuki nde bazobeta bango donc bazokoka te mpo baweyi oyo basalaki bango malamu te bango nde mutu bazokoka kotutuka kobebisa misala na bango mpo toza na ngonga malamu e natelemeli lisusu molimo oyo oyo ya, ya mwana mobali oyo ya Guinée Berta soki Bertra Tufi oyo asakanaki na basi kilikili lolenge batindaki ye na bato ya, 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 ya mbunju tiango na français eh, bato batongaka ndako tiango na français donc euh, baforma se tufi eh, mpona kosakana na basi na ngonga oyo ya malamu na ngonga oyo ya basi awa na congo oyo akosala yango donc bisika yo ozali longwa na yo kutu kima na yo na baoyo bazotinda yo epai ya bamindele mpo osala yango mpo kuna epropage me basali yango eh, bato baimite te donc boye kosala yango na congo awa yo oyo okobima ntete yeba yango kosuka malamu te na esika bato bakufa bana basi ya bato bamama bato songolo kapakala bakende na basoni ba yo nde okozwa bambasu okozwa donc okozala maltraite na bafamille na bango bakotelemela yo bakosala yo mpe malamu te oyo okolingi osala yango mpo propage yango lokola motu asalaki na guinée bokeba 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 eza ngonga malamu donc boevite kosala oyo eza malamu te na Mais liboma na fou eza ndenge moko te. Yango ya tuka alobi bongo. Par rapport ya biso ndenge tomonaka na M pe na W. Azobela liboma ya fou. Donc bato oyo nyonso oyo baza na kati ya politiki basalelaka bokoko na biso te baza na mensonge politiki eza mensonge voilà bandeko na ngai. Sikoyo soki bango bazosalela oyo ezali batuti tolo, bato bako aza nganga, mampatani nganga. Oui, nganga ezali boyebi. Na boyebi wana mwasi ya bato ayebi asalaka na lolenge na ye, ndenge bakoko mpe bakokololo batambwisaka ye mpo akende liboso. Kasi nini tozotalisa bato? Bokeba na bapapie batya bacouleur, bokeba na nzoto ya Yesu, makila ya Yesu. Moto na moto ayeba lolenge azosalela kibonganga na ye, oyo bino bondimaka bonganga na Nzambe, kibonzambe, kindoki na bonzambe. Donc bondimi l'Éternel des armées oyo aza na munduki, Dieu des armées atinda ba David banani bakende koboma bato, mais mondoki ndoki mokongo mo swahili, hein, swahili donc olongoli mo, donc ndoki, donc eza mondoki na biso, Bolingi yango te, tozokoba kaka koloba. Soki sikoyo bandeko na nga toloba yango, ba Denis Lesi eza na passé ya moko te, aza na boyebi lokola Denis Lesi, ye ayebaka bango par rapport natalisa bino Kofi Amida, Denis Lesi, ngai na bango nyonso motu nayebi oyo na, donc nakoki kotala natalisa bino Amida, yaya na ye ya mobali Alpha, mwana na ye Dan na Kikwiti na camping wana ezalaki soki aleli, yaya ya Mida ya mobali azalaki kaka kobenga nga Alpha Shati na leki na ye, banda vana na leki na ye, yaya ya Amida Ais Shati aza na France. Voilà bandeko, donc baza bayaya moko oyo nayebi bango oyo ya mibali ozomona. Mais Amida boye en soi, na ndenge nakoli boye, mabanzo eza te. Peut-être ye ayebaki nga, bayebisi ye boye boye nga. Voilà, sikoyo malamu te eza pi soki ahérité boyebi oyo ya kinganga, eh? Bonganga na Nzambe, mais eza sikoyo lolenge moto azosalela yango. Ngai yo ye ozosalela yango ndenge nini? Yo mosala okosalela mpo otyolaka bato, eh, bebe JF, eh? Mpo osekaka bato, yo nde oza parfait. Voilà, epa na yo yango wana. Donc bonganga na yo ya bonzambe nde yango wana. Ya tuki aseki te, alobi aza na ndenge na ye alobelaka. Mais bino bozwi yango ndenge nini na matoi na bino? Boyoki yango ndenge nini? Liboma ya fou, est-ce asaleli liboma? Mpo bamama na biso ezalaki so, eh, mwana oyo liboma mpenza, ayeli biso biloko. Donc azomema ndenge ya humour, eh, neti elobe bakitani na lolenge ya malamu. Biso tozalaki na moto ta nde kolia na fuvu fu lu, eh, bakoko na biso batiaki biloko wana na kodia mpo bayebi ntina. Ntango bango bakomi komelisa bato banzoto ya Yesu, makila ya Yesu, bato mitu bakomi ivre par bavin bapesaka bino comme nzoto ya Yesu, makila ya Yesu. Ndenge babongola mai oyo eza bomoi, babongoli yango vino oyo eza makila. Même Moïse asala yango. Voilà makambo oyo bomonaka na Biblia. Oyo tolobi Bible ezalaka masolo mingi ya Kongo. Yango bakomela bino bapharaon kingani, bapharaon king. Kongo eza mokili mobimba, bandeko. Yango bozomona bazwa bahérita bakasavubu, bajoseph Kasavubu, bajoseph Mobutu, bajoseph Kabila le père. Donc, le, donc voilà, moto aboyaka akomba Joseph wana, banda koboya kobimisa yango, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Voilà, hein? Mpo na nini? Mpo eza kodia bayebi ke masolo ya bakoko mpe bakokololo oyo bana Israele babimaki ya kopakata na Egypte, bamona badémonstration, bakima, basalasala, bakotisa bamangwele, ebelisa bato oyo bomona, na Egypte ke babela soki nini nini nini. Basala badémonstration na bango na ndenge batiaka roi Zinga Nkuvu mutu na se makolo likolo. Ntango andimi, ntango sikoyo bango bazokokima, ezalaki histoire ya ntan oyo babelge bakimaki, eh? Oyo toyebisaka bino ezali yo te, ye te, ngai te kotuta tolo ke ah vraiment ndenge bino bolobaka yo. Yo oza na nguya oyo banguya ya, ya mpeve ya bakoko mpe bakoko na biso baza nango oyo bazolinga basimbisa batushi bayindo bazokomiyeba te ke mama Kongo eh, okoki koexplose liboka te. Bazotinda mpo baza na bazotinda baoyo ya bayindo bango na bango, bino na bino bozobundana. Yango makambo oyo tozokoba koloba, bakoko batiaki entre parenthèse ntango natangi kombo eh, ya tata Mboso, tata Mboso, tata Mboso na tie entre parenthèse eza na ntina naolobela yango nde bakoko sikoyo bazokotinda nga kopermettre bino na bino bozobundana na molimo mpe na nzoto eh? Bo, donc bozolinga te oyo azala na esika obetele maboko, oyo azala na eloko oyo songolo obetele maboko. Nautaki koyebisa bino eh? Oyo lisolo ya tata Mobutu eh, eza te mpo musicien moko azalaki maître soki ndenge nini nde alekaki Mobutu na pouvoir te, eza parce que akotaki avant eh? Makambo na bango wana ya ba ya ba ba, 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 ba maikari, makambo na bango ya ba primakudia soki primakudia soki primakutufi hmm? Basecte na bango wana franc-maçon tufi. Vital Kamerhe abelisa Amida Shati liboma. Amida abela na liboma ya fou, aza na l'hôpital ya bato ya maboma. Totanga non verset oyo sikoyo, bandeko na ngai, kodia wana elobami na verset biblique oyo bososoli yango eh? Yango wana bakangelaki bankaka na biso kimpavita kaka kimbangu ntango baza kotalisa oyo ebombami, oyo baloba baza na miso baza kofia toto te na soko ozolanda Jésus triste bayebisi yo tala kimbangu ye wana, tala kimpavita ye wana, donc bazoki tala mutu mwindu ye wana aza nyonso eh? Ozomiyeba te yo nde mutu mwindu, oza na bawolo, oza na bacolton eh? Tala bakolo colton bango wana, tala bakolo diama bango wana, oza komiyeba te ke eza yo nde moto aza fou fou par rapport ya azolanda oyo ezali moto. Ntango tozoloba boza bato nzambe, toza bato nzambe, donc azolanda nzambe tandis que ye moko aza nzambe. Sikoyo bazozala bafaible ntango yo ososoli ke ozali nyonso, mpo bankaka kimpavita kaka zinga kaka mafuta kaka makeba nyonso bambengu-mbengu eh, vitakanga padi eh, twalani bango nyonso bakoko mpe bakokolola biso Nzinga biso ye yo yo ngai ye Bo biso ngai ye yo eh? Tokufaka te. Bokomona bandeko makambo ebele ekomonana, bomona bato mosusu oyo azalaki kuna na kunda eh, abimi soki ndenge nini yaya tozopusana. Tala bozomona te bakoko baotalisa bino te ke bozo koriske ekoma une fois eh? Mvula ebetaka elekaka kaka ata mokolo moko etikela bino espace, mais ezobetaka régulièrement eh? Boyebi te ke mvula ekomi mpasi mpona koleka 3 jours, bozomona te soki eleki 3 jours baniati oyo ezali moi eh? Parce que chiffre 9 ezali bosolo, ezokotakisa yo batterie ezali yo nde moyindo Oyo ezali moi azokocharge yo, ye nde courant na yo, donc ozali ndoi ya moi, ozwi nkombo ya moi, ozali na mokelekete ya lolenge na ye, ozali ndoi ya mabele, ozali na mokelekete ya mabele, mpe okososola yango soki okomi yo mobimba na nzoto molimo kibomutu na yo esali. Voilà, moyindo nyonso aza makasi soki amiyebi mpe aza honore. Voilà, Neti bahonoraki batata na biso Mobutu Sese Seko Kuku Wendo Azabanga, mpe boyebi ndenge bayambaki ye na Londres epai ya oyo nani ya akenda La reine d'Anglais tufi, Ndenge ayambaka ye, Bazalaki méprisé parce que Mobutu et puis abanda kolobela bango fara fara retour à l'authenticité, azoyebisa bango kombo na yo eh? Na monoko na yo. Yo okoki komibenga Matondo mpo obenga ma yanga babenga ngai yanga babenga Nicole. Voilà. Elombe sese. Kukuwendo wazabanga. Moto nzambe, kindoki na bonzambe. Soki atelemi ria ya ya ya. Kasi nyonso wana bozososola yango. Ke eza bafulu bamemeli bino, bino na bino bobunda na molimo. Bowela bapape batia bakula oyo bokotika Mobutu kutu ole bozala na exemple boyeba Mobutu atika yango moto ya charismatique. Tata na biso banso. Bakotika yango basongolo pakala ba donc mutu nyonso akotika yango. E na nsima sikoyo bino botiki bazwi bino susu na bowumbu kaka nzoto ya Yesu makila ya Yesu bazwi bino bazotiaka bino lokola bazozongisaka baminu bazongisaka le mosusu soki suki ya lokuta ale bino bakofwe bino kote moko boye ale o nzoto asongolo pakala nzoto asongolo pakala yaya o moto abeli liboma o moto abeli liboma te yaya kosisestime motu te bongo soki akrakaki atali na kitalatala ya boyebi ya ye Amida kelelo lobi président Vital Kamerhe e arrive kati bamosusu kutu bazwa loterie bakraka babosana ba projet alepai ya yo Kofi alobi molili molili bolandiki yango oyo kuna alobi pete oyo kuna yemba koma kobela liboma atoms fioto oyo kuna disiali tufi ayembi akobanda limela fioto akoma kobela liboma kasi bolandela bango omoni komela nzoto ya Yesu makila ya Yesu ekota bino elongola bino kibobino aleva bino bobino tozokoba koyebisa bino boza na miso bomona boza na matoi boyoka boza na monoko botatola ba chinois bazoloyembela ba buda bango nde batimba ba indien bazosala elongo na ba chinois ba buda na bango ba arabe ba musulman bala na bango. Ale bino Dieu d'Israël bozoyoka na matoi te eza Dieu de Congo te. Est-ce que balobi même kutu ya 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 awa ya, ya Bandundu Dieu de Bandundu boyoki te Dieu d'Équateur boyoki te boyoki ya Israël musika monde baleva bino kozanga koyeba eza liwa ya ndambu siko nzoto wana kaka soki ekei ale bakomosala bino babiloko bazosala oyo bazolakisa bino bamisusu baya na banzoto ya bapadre pio kato oyo bamino bobeta ba na Google. Ale soki amonaki bongo amoni mobali na ye lelo lobi futur président na kati ya matrice mpo biso oza na matrice te po matrice eza na suka nango eza deja na suka biso toza na ntango deja malamu bao bazotambola malamu na bolingo nyonso eske yo oza wana po yo ozokanisa ondire doki yo nde moto ozosala me na maloba me nzoka nde ozali na nzoto oyo ti okóma na nzoto oyo ndenge oyelaki omiyebaka na okutu te so batalisi yo obangi kobanga na yo eza kibonga eza pere te nde basala bino bapetikisa bino nyonso. Voilà bandeko eza ntango ya mama tokoba koloba tala ndeko na biso ya Lubumbashi awa awa kaka na Lubumbashi bandeko ndeko mwasi donc mwasi na ngonga oyo nyonso ozosala malamu mwasi komona na nzoto te oyo nyonso oza na bizaleli ya malamu ntango totalisi bino Trump ye aza malamu par rapport ya oyo ya mwasi wana balingai base déguise en ange de lumière mpo badénigre basi mesimba te mpe toloba 001 monde en envers 100 ans salela malamu soki osaleli malamu te oyo yo osalaki ya ba mise en scène oyo bato bamona ya solo yaya tata Trump nzoto ne kokende sikoyo na ndenge ya solo oyo eza ngonga malamu ngonga mama mama moto ayeba kobokola bozwi bobalusi mutu na se papa koho matufi ke mwasi atongaka ndako te botyango na diblabla. Eh? Ndaku avandisi yo na nzoto, nzoto eza nano ndaku, bapesa oka de bana bokolo kokoka te. Eh? Boni boye, Mwasi sala malamu, mpo soki osali malamu te, malamu te na yo ekomona na miso ya bato. Tala Patrick Angani akei, eh? Tala Amida Shati, eh? Ondira mema ngambu, basi bamema ngambu, donc yo boyi ye atula, donc yo bilingalinga linga na yo linga, Babetela bino maboko na bojoba wana, bomemelaka bato ba mal adu mpo bango bapesi bino eloko ya pema wana, bayebisaka bino botya yango na, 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 na bonbon sifflet. Ale bino bolobi oui, yango nde protection. Protection tufi na makambo ya molimo, protection oyebi bato okutanaka na bango, oyebi bamission basali na babiloko ya pema wana mpo bazwaka oyo ezali mai na yo, eh? Oyo basenga meme na, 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 akoya sept fois mpo yo nde ozali nzambi mobali ya, ya nzoto, mas oza mwasi, kasi oza mwasi mpo oza, na, oza moindo, eh? Ndeko na biso kaka nde ndundu wana, bakitani na biso bakoko batalisa biso moindo nde mwinda, bazwi moindo aboti ndundu, ndundu na ndundu nde babota mindele, Oyoki mpe moindo mwinda ndoa ndundu moindu mwindu ndundu, eh? Mwinda okeke twaka mwinda, yo nde oza ndundu, yo nde ndundu oza moindo, eh? Me bakitani na biso baza eloko te, kasi tala nde batie bino mutu na se. Bon, biso tozokobaka koloba, bino bozokanisa bokos'échapper na likambo oyo ya nguya ya bakoko mpe bakoko na biso oyo boyoka masolo oyo bango moko bayebi, me bazotinda bino na bino bobundana. Mama babengako mama Marie Union esali te, ngai nabengako mama Kimpavita. Mbote bisika ozali, yo moto obengaki mboso mboso mboso. Tolingana, tosalisana. Baloba nini? Mwana moke abetaka mbunda ti bakolo mpe babinaka. Ah, voilà, natie na entre parenthèse, hein? Kota mwasi ya Patrick, oyebi ntina nango ndeko, oyebi ntina nango? Ntina yango ezali, eh? Ntango bakoko baoloba, eza balisese te, eso bazwa koloba sikoyo, baloba mwasi atongaka mbo te, wana eza babimisi yango ntango babimisi babible, kaka ndenge baye kotya moyibi. Tozalaki na moyibi te, toza moi fo totakataka. Ntango baye kotya kuluna, toza na bakulu, kaka nde nalobelaka bino par rapport. Donc kaka nde baye kotya okosi, donc tozalaki na lokuta te. Film oyo ya Pinocchio, Pinocchio so nabosani, ezalaka zolo molai, so okosi zolo ye molai. Biso tozalaka bongo, moto azalaki kokosa na ndenge bakomemela bino. Nazoloba kaka nano na par rapport ya bongo, soki osali mensonge, omona olekai na pongi. Biso mensonge ezalaki te, tozalaki kaka na bosolo, eh? Kosi baba, donc bokomisi yango kosi. Donc voilà, ntina nango eza nini? Koko na biso bayebaki ke ntango mwana azoloba, aza mwana te, aza koko. Baoboya kofungola parenthèse, bazoloba te mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe babinaka, mpo bayebi ke oyo boomona ye koko, me babombi na motema, kasi bino nde bomoni ye mwana. Oyo bomoni akokololo, ka bino nde bomona ye mwana. Ngai nalobi, e naza mpe na mwa ya 40 ans te, naza na baleki kuta ba 41, eh, soki ozomona nga mwana, apesa bino toli oyo bakoko batiela motu na ngai mpo natalisa bino. Yaya, bokende tuna kaka babelge babimaka awa ndenge nini, eh? Pitopale yeyeye, bamisusu bamemaki na bacaleçon, bamisusu batikalaki kolela kodia ya nde toyebisi bino ya Israel ndenge epakataki. Eh, nde nalobi lisolo ya Bible eza Kongo mobimba na miso no bazopartage bino na molimo mpe na nzoto, kasi tozoyebisa bino, eh, mabele oyo ya Kongo, eh, liboso bapanzaka yango ti yaya liboka, bapanzaka yango ti okolia ti, mpo ye moko liboka akomizongisa ndenge amiyelaki. Moyindo aza mwinda, yaya oyo tolobaki ti bobongisa. Bobongisa ntango yango oyo, ntango ifina mene. Oh, oyo eza ntango ya mama eh, bayaya. Oh, kaka nde bokendaka. Oh, Jésus triste. Eh, azalaka nde mundele te. Nga nazoyebisa bino eza makambo ya mindele na bayindo ekomama na Bible. Esalama. Eza ba événement ya passé, le présent et le futur ekoya. Oh, Jésus azalaka moyindo, azalaka mundele te, azalaka moyindo. Yo, mundele akoloba oh Kimbangu azalaka moyindo te, azalaka mundele. Epai na bango Kimbangu azalaka. Jésus triste. Hein, JC ya moyindo azalaka te. Toza na mama ekelamu, toza na tata tabala, toza na noko bana noti. Tozali, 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 tozali ngai yeyo bobiso nde ezalaki grande puissance ya yambo. Lokola bino bomonaka bokoka po bomona boza na bapapier batia ba couleur yango bokoyoka biso te, toza pamba yaya. Bakozwa yo bambale yo batie yo na musée, mais bakende likolo bakita na se, bakende loboka mwasi loboka mobali, bakosuka kaka na nkata mabele oyo yaya. Mutambu na ngonga oyo bato baoleka ba diarrhée, toloba toyebisaki bino. Tala lelo oyo yaya, oza moyindo, oza Kongo milongoli, banleva yo okomosalela ba donc 0033 eh? Bato ya front oyo basalelaka mbunzu, me biso toza nyonso suki ntina sa makolo mbunzu na français eh? Na moto atongaka ndako na français sangisa Bato ya FF bayiba soso eh, tala lelo oyo Macron tufi eh? Yaya ya mwasi, tala lelo etamboli na yo. Toza na ngonga bamama, bolingaka kofingisa bamama. Toza sikoyo na mwa oyo ifo ndeko oyeba komibatela bandeko. Ozomona te komi kaka basi basi eh? Bamemi ngambo Amida awa eh? Soki abeli na ye te, biso soki abeli biso totie kaka entre parenthèse, po biso mokili ya molimo elakisa biso nyonso, tozoloba kaka Ndenge bakoko baotambwisa biso, totalisa mokili vraiment. Soki liboma eh? Video ya se eteyi bino te eh? Ndeko na nga komema mutu na poto kuna eza fou eh? Balu batraitaka mbasu te eh? Toza na ngonga bosolo eza fou te. Oyo ya tuka alobi liboma ya fou lo. Non mais je préfère me faire soigner avec la médecine traditionnelle que la moderne, puisque là ça me guérit vite. Et ma femme m'applique la graisse de boa et le poil de lapin. Et ça va très vite, quoi. Fou eh? Balu batraitaka mbasu te eh? Toza na ngonga bosolo eza fou te. Oyo ya tuka alobi liboma ya fou lo yaya. Bongo soki eza nango bongo te, kasi Amida faut se prévenir po mai eninganaka pamba te. Tala bino nyonso bachrétien boza bafou, ekomami awa te. Ese ngam nakomi yango, boza bafou mpo bolanda Jésus triste. Ese bakoko na biso baloba na biso toza bamaboma par rapport à la définition na bino. Ese bakoko na biso bayebisa biso toza bamoyibi par rapport à la définition selon bino bavoleur. Est ce que bakoko na biso bayebisaki biso hein, okosi par rapport à lokuta nde bomemeli biso na politique? Est ce que bakoko na biso bayebisaki biso kuluna par rapport ya makambo oyo ya l'Éternel des armées amemeli biso hein? Voilà, liboma liboso liboka, Liboko ndeko mosapi moko esukolaka elongi te yaya. Tolobi kaka par rapport moko na moko azwa part na ye kaka nde tolobi mwana moke abetaka mbonda. Bapape batya bacouleur ekomisa bino ki mokolo te, ti boyokaka te makambo bokutana nango. Bango bayebi bamai bamopepe. Mabele, moto, moto. Mopepe, mopepe. Mai, mai. Mabele, mabele. Nyonso mpe egangaka bongo. Yaya, nayebisa bino deja. Bomonaka mabele, bomonaka mai, bomonaka moto, mopepe, bomonaka ye. Okoyoka eloko. Biso tokoti kaka na matrice, tolobi kaka bakoko batalisi biso, totalisa bino mpo na bolingo. Toza na ngonga bosolo, botimbela bolingi kaka bozala bana misala ya bakitani na biso, bamacron tufi, bapaparoma tufi, batamaneti tufi. Bango bana eloko te, bana kodia ya koboma yo te, yango babimisaka kaka songolo pakala liboso. Voilà bandeko, oyo tolobaki te biso ba vent de bilongo de bila ya baaméricain mpe batraître kotie tembe. Yaya mutambu okoti na kare wana, oyo tolobaki te. Yaya, so bakoko babisi biso beta ndif lokola oyebi te, tobeti mpe ndif lokola toyebi te. Tokontinue kaka kotala bino na songa liso, tozimele. Yaya ngingo ngonga nganga mamekelamu mwasi nzambe, toloba tolobi tokolobaka. Tala lelo yo yo tiaka tembe ke ntango nalobaka oyo bakoko babimisa kati na monoko na ngai ke tokufaka te. Bongo basongolo pakala oyo bakoma kokufa ba 3 jours mpo basala succès likolo ya bapapier, batya bacouleur oyo bakoma kolia batu, bakoma kosala du n'importe quoi mpona bapapier batya bacouleur. Yaya, etali bino, eh? Congo, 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 nanko, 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 kaka, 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 kokolala, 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 kolo, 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 kakaka, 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 kokoriko, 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 nga, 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 Congo dia totila, Congo dia totila, Congo dia totila. Ntango ifwene, ntango ifina mene. Ngonga ekoki mpo bomona na miso mabele ya Congo ezala, ezali, ekezalaka ntango nyonso. Yenge frère, sister. Otep, c'est Kalala Omutunde. Je vous remercie de m'avoir rejoint. Comme vous le savez, ensemble, nous allons célébrer le génie africain. À très bientôt.